para tambo con ale, ok para tambo. Ok para tambo con ale, ok para tambo con ale dide, anu se kaolo ngakude. Ok para tambo con ale. Coucou, boya ebele na sous le baobab. Life together, boya ba to buka, to déraciner célibat, femme seule, homme seul, to longola ba parents ba stress, boya ebele ko s'inscrire, boya ebele botala ba coordonnées yango wana, email na biso yango wana, numéro de téléphone yango wana, boya ebele bo s'inscrire et kozala bien, maman kolinga lisu ozala yo moko te, papa boya to kata lien wana. Tozana nu ebele ba diaspora bozala ebele to lingana entre biso et kozala bien, to longola AVC, to longola ba stress, to longola penza tozala together. Tala kaka soki to leki ba 45 ans ti likolo bana na biso ba koli ba kena ba uni ba université ezosala ke ba parents bazotikala bango moko. Solitude ebomaka malembe ezali maladie moko ebomaka malembe okokufa mala moko te okosouffrir ekobengela yo ba maladie ebele, ba cancer, ba diabète, ba maladie ebele vraiment bandeko na ngai, ba AVC, ba tension, parce que tu es seul. Alors Nzambe ye moko aloba ke l'homme quittera et s'attachera à sa femme. Alors boya ebele ba maman boya ebele ba papa boya ko s'inscrire na sous les baobab live together. Okozwa mobali ya malamu, papa okozwa mwasi ya elonga. Vraiment boya ebele. Ngayoyo nazunguka masinga yoyo sokolo takinga na loto mama yaka tolingana na biso tomona baparent na yoyo ton futur mari na yoyo sokolo takinga na ndoto mama yaka tolingana na biso tomona bapasteur na yo. Mabedi na sali yo papa osenga nga nzoto na pimela kote nini na sali yo ngambo na zonyo kwa mapona bana na nga balata bazala bien elo ni na sali yo okofuta nga boye panda diso na lela nga mwana na sali yo nini dedo na sali yo nini mama na sali yo nini mwana makambo yo na sali nini zamela ngai na sali nini mwana kama obimakaluka kwa miboma osapo zolala zoyoka ozosale ba morali ngano toyoka na wana kuchimi obebisela nga mwana kele kuchimi yosala na ngai aliasili na kuchimi osala na ngai onala kademi adi depuis na esa nefa obebisela nga mwana morali mo ya mwana komaka kimia nini nasali o nini papa nini napesa kote nini nasalelaka yo te nini nasalelaka yo te kenga nazose papa ko bata ko viole nasali yo nini problème c'est la bana nasali yo nini elo ninga nasali yo papa et puis la tigeli yo dans lo ba vérité yo moko ozo c'est la ngana expliquer ndé nazo expliquer boy ozo tala na misu vraiment dedo kelen on bima pardon bima nana makamo lo bana bima ça va te choquer nasali lo on reste là derrière la porte reste là nina mosenga ngana pesa kote sentiment ya nzoto nini osenga na pesa kote dino nini osenga na pesa kote papa ufutika mabe ngai moko viola ngana kianza nga moko oviola Nathalie oviola Medi okomola no viola Keren papa kindo kawa ya nini nasali yo kosalawa soko pousse la police ekuta oyo okufa nga nayebisi yo nakokuta na police ekuta te nefanda osala wana nzambela ngai
Pesa makasi
compris que tu me connais. Tu sais que je te sers de tout mon cœur. Tu me connais, mon Dieu, tu m'as pas laissé. Tu m'as pas abandonné, Yahweh. Merci, tu as rapporté la délivrance dans ma vie. Tu as rapporté la délivrance dans ma vie. Nzambe na ngai. Nzoto ngai sepelaka nango. Yango pesa na mwana na ngai. Nzoto ngai kitisa mai wana kitisa. Kitisa osuba na bilamba. Osuba na bilamba lelo. Nzambe na ngai. Kolinga mutesa mabe Nzambe. Kolinga mutesa mabe. Bapopozeka mikanda na botimona awa. Na boy kotima mikanda ya kodekese bana. Mpona yo mobali na ngai ozala bien. Na botima na mibale dekese bana na bino nono. Na otika mobali na ngai te mpona azalaka na ye. Na pasi na bisengo toyaki na ye tozala biso mibale. Nasalaka nyonso mpona yo papa. Na moko mosombi bilambo ozolata nazosomba bachosile. Nazosombela bana. Mokoni yosobi mo yelinga chosile. Mokolo nini esobi mo yelinga te lamba. Nyonso ngamu nasalelaka yo. Dedo, ata fidélité nango tali te. Ata fidélité nango tali te. Nazaka na seke na yo te fanda wa. Nabombela ko eloko te. Nabombela ko eloko te. Nakufa ko partout. Nakufa ko partout. Nakufa ko partout na toute la côte mon mari. Nakomisa ona kuna ngai. Nakomisa ona kuna ngai malgré toute souffrance. Nalakisa yango baba today. Je souffre mais nazolakisa bato esengo libanda. Je souffre mais nazolakisa bato je suis une femme heureuse. Oyo futinga yango yo papa. Mabeli nasala yo. Mabeli nasala omwana na yo moko. Na nefa oviole. Mkolo felaka natali totuna yo wangana na ndimela yo. Nzoko bandi okota nga sese na kata ndaku bana na yo moko. Mwana okangi kushe olatisi kushe asumeli yo. Osi mukila na yo bandi kokotisa mwana na nzoto. Pandandisa mwana koma traumatise. Obomela nga mwana deja. Obomela nga deja mwana. Mwana molenge na ngai. Mwana molenge na nga mwana na pesa fi. Mwana molenge na ngai. Ezo boma obemisa. Ngai Nzambe. Nzambe na ngai. Nzambe na baki 2021 eza ane ya kobomba baverite te. Nabondelaki ozoseka ngai awa. Je m'agenie na lobi Seigneur na leli mingi. Nakoti 2021 esengo. Oyo nyonso kolelisa nga Nzambe alela ye moko. Oyo nyonso kolukasala nga mabe Nzambe kutana na ye. Nazobondela wa ye ozoseka nga sheri priere nini ozosala. Nabi Seigneur nyonso ebombama namona. Nalingi cette fois-ci ane oyo vi na ngai echange. Ozosala nga batapage ozokoma na mbongo. Ozosomba bajipe. Mbongo yebi deja sakrifia vi ya mwana na yo. Yango kokoma na mbongo. Nga nasepela na vi ya mwana na nga makila mwana nga na ngena banoketa mwana nangu. Naza mama zoba te. Naza mama zoba te na wele vi ya bana na nga yote. Dedo yote mtoko asala nga moye yote dedo. Dedo mtoko asala nga moye te. Dedo kuna kimo yo nalelaka bikolo nyonso. So oyebaka te nalelaka chaque jour nalelaka. So nayepa na nasali c'est comme si rien n'était. Nazolia te chaque jour yango nazolia te. Mais nazolambela oyo ozolia. Nayebi kobebiselanga bana. Nzambe. Lomo fungula munoko loba. Opema na chebo yo opema. Mais munoko no fwe loba lelo. Oloba. Oloba sala baba to tombokela nga makasi. Yo mto bande komena senga zenga ite. Oto tomboka makasi ko mapema ndenge nini. No za munoko loba oloba. Oloba. Nzambe na ngai. Nzambe na ngai. Emena nga mwana zaka mulai mwana koma kaka boy. Mwana sokola bien tu te sous-développé. Mais tu te développé ma bête que yo so kushaka mwana. Shino. Nzambe. Eso baby sera nga pang to soloba. Akotele nga ko kende wapinda na bondima ye. Batyo so balinga kete. Batyo so bayina ye.
natikala na nzambe mpo nasambela nzambe bomoi, natikala na nzambe mpo nasambela nzambe solo. Nzambe lelo apesinga miyano arepondre ngai. Nzambe azoloba longola sentiment ya kobenga sheri. Tala moto azobenga sheri bien, nazoyoka oyo okutana nazobeta lisolo. Nzambe alakisi ngai tovandi dedo avandi na mbetu, elongi nde mopati nyoka mokokote mosusu mutu. Ochanga moto apo, ochanga makelele, omenasa ngai, okangi nga ndoki te. Nzambe banaola sango nzambe ta double face. Oza serpa nazoso nazolota bandoto banyoka bayo moko. Polo, olifuti nini papa, nakanakana nga divorce te. Na vi na ngai, nakanakana nga divorce te. Nabaki na pasi na bisengo tovanda. Nabaki pasi na bisengo tovanda, banesi bakoli. Yozo mwana sinasi ngala, banasisa kokende wapi? Banasisa kokende wapi na nango kosoye? Oyo kaka kombo eriko baniko loba na bakozoyo bakosakana no bakolala no bakotiko. Mama bana na yo kokoloba nete mwana. C'est parce que yebaki koza sur na makambo no salaka. Lelo eza fait, eza finisha makambo nyonso. Ya bande kono nyonso bakata contact nanga. Bango nyonso tu nye. Bo yebi ni nyonso lola na bango. Nzamba bomoi na pesa yo nini papa? Lelo na sosoni mokile boya nga me yo te. Lelo na sosoni batu batika ngai me natikala na yo. Omoni kotikala na yo ndenge esali nga bien. So nazaki kaka na bantourage na nga nayeba face à dedo te. Osali tu natikala nga moko nakota na profondeur ya mabondeli. Olakisangaki ye dedo, mon amour, mon chéri, nazope komona tia mon ange. Ozaki pena ange na nga pena ya ténèbre. Ange ya ténèbre pena na moni ye lelo. Emena tole la lobo zoya peme ozosala moral. Osala ye moral aloba te, po yo koloba kate. Nzambe na ngai, tula makambo lukelinga na vie. Nyoso ka papa, nazalaka na nga na Eriki. Tofana na bapasi na biso, tolingana na biso ya solo. Tofana na so na Eriki, bango bazolanda bisengo. Mbongo, mobala aza na mbongo, yeyo lelo. Abebiselinga bana. Ngai Yesu, Nzambe yaya aza wapi? Alati bien. Ngai. Lelo mnono ka ufungama. Natika upema bimisa fwa utokanga trop. Bimisa fwa peme kangio okufa. Peme kangio nano te. Pema na kangio te. Mokili boya